Qui? Bonjour, bonjour, bonjour la famille. Bonjour la famille. Bonjour Ngouba Kalinga, bonjour Zizi Mankumbe, bonjour Asha Malilo, bonjour, bonjour, bonjour la compagnie, bonjour la famille. Tout sur la monde vous avez moi dose à café Kota. Ngouba Kalinga, tu es là ma belle. Si c'est mon beau, je ne sais pas si c'est féminin ou masculin, mais Nga Sangouba, moi été. Bonjour la compagnie, bonjour. Bonjour Nadine Mundinga. Mundinga ya Nadine. Ba Nadine za bandoia, bandoia Nadia, ya Dina. Voilà. Voilà. Bonjour, bonjour la compagnie, la famille. Na banan pe sa bambote. Na pe si mbote na ngana nou. Na bandano na banane. L'autre pe sa bambote étape par étape. Na pe si mbote na nga Kadi Makungu Abakadi, bonjour, bonjour, Ado Petit, Petit Ado, bonjour. Merci Nadine Doi de moi, merci. Là on a bandi dans le bambo tenanga, on a bandi dans le bambo tenanga la baswahili. Na pesi baswahili mbote parce que parmi tante tantino monanga depuis bomwana depuis na botama, na tante nanga basé, hein, mazé, tanti mazé si kozali na pesi mbote. Bozela bozala mke parce qu'il faut bambote ya après ça bambote mo ya elengi ya ba oyanga futo bana na bambote na ba ekolo to bana na bambote na ba ekolo bolimbisa moi bolimbisi ndambo ya bandeko. Alors bozela na pesi mbote na nga nde na lobi merci na bandeko nyonso baokota Gloria Charlina de taille Charlina ba Gloria Chloé Matondo erataka jamais na pesi mbote na nga na Abutombe tanti Mazé Abutombe, merci beaucoup d'être ma tantine à moi. Babi grande femme combattante ya zanga ba marche te ye pene sika ba bonde la Congo azaka toujours wana présente. Voilà, Mazé Abutombe, tanti Mazé Abutombe, Fatouma Mazé Abutombe, merci na ba Swahili nyonso to balingaka Nadia offert à l'amour du Congo, précisément à ma tante Mazé Fatouma Abutombe mbote na yo, mbote na ba Swahili nyonso
na pesi na après na longo na ba Swahili na kei na ba Mongo na pesi ba Mongo nyonso mbote parce que parmi ba meilleurs amis o ba kola nanga oyo na zwa moi un plus pas na bango parmi ba meilleurs piliers na Nadia Ofera ba Mongo bazali na kati na ke na Clarisse Ngoy Clarisse Mboyo Ngoy na pesi ba famille nyonso Ngoy na Savini le temple ba mbote mbote na Nadine Ngoy mbote na Yaouvine o abote la Clarisse Ngoy babi Mongo moko exceptionnel Mongo moko exceptionnel donc na pesi ba Mongo nyonso sika bozali ba Mongo nyonso batala la mot du Congo ba bisous ba merci na ba Mongo na pesi ba Mongo nyonso mbote na longwe na ba Mongo na ye na ba Luba na baluba à part ka balubo bolinganga te binote na balubo balinganga pour baluba bapota batu buzo batro na yo pesa ba mbote na nga na baluba parce que parmi batu oyo parmi ba conseillère ya l'amour du Congo ya Nadia Ofera parmi ba meilleurs amis nanga to ba meilleurs amis za ba auto potana moi muke muluba mokaza na kati na pesi baluba nyonso mbote exceptionnellement na Bibiche Odia Bibiche Odia Taweb muluba mamu muluba nga ba bijou siko za na Olne Subwa Bibiche Odia Taweb à partir na yo na pesi baluba nyonso tumbote na longo na baluba na ke wapi susu na ke na bandundu na ke na bandundu na pesi bana bandu ba bandundu nyonso mbote précisément na bayaka na pesi bayaka nyonso mbote parce que parmi ba ami ya Nadia Ofera ya l'amour du Congo muyaka mokaza na kati Mireille Miwawa parmi ba piliers ya Nadia parmi ba Nadia donc Mireille Miwawa na pesi mbote à travers Mireille Miwawa Kofi Miwawa na pesi yo mon kofia c'est-à-dire na pesi bato bana bandundu nyonso mbote bon na pas la biso moko bana lisusu na fréquenta banane batete la bazami tout passe pardon nazali na copine na mtete la nazala na copine na mtete la bon et pas batete la na pesi makila ba champion mbote na pesi Véro Mangoy mbote à travers Véro Mangoy na pesi batete la mbote mage batete la pardon Dodo Kolo. École monde trop difficile, surtout quand t'as mibali. Ya! Tete la tête. Bon, après na zongi na biso moko ba Congo babi mutu fali ngaka eloko na ete mu Congo penza 100% ngayo mutandu mundibu mage biso bandibu to abandoki bandibu de mabe na bango bangi kolia bana na bango bangi bakolia na mundi bolia kelolia mutu mususu alia kaka surtout et puis bandi butoza moi bizarre to pona bato kolia te ole kutu ba pona bato baza non utile na famille bandi bomona kaka mutu ya famille mutu ya train omona kaka pour badameo mais malgré ça na aka mwana bino na aka koko na bino na aka ndo na bino na pesi ba Congo ba bena Congo nyonso to ba mbote sika boza précisément na batandu na bandibu pour moi na batandu yeyo moi na bandibu yeyo na pesi ba nyonso mbote j'espère que je fais le tour na ba fille na ba copine na fréquenta école ni sur na fréquenta na ba Swahili na pesi banani école ba Swahili tati mazazaka azala muswahili mais école na bango kombo na ngoni azaba lokele en tout cas ba lokele bambote na bino mage mibali na bino balingi masanga trop mais bambote na bino voilà après na pesi mbote na ba congolais de partout et c'est quand nyonso bozali surtout na ba onyoso linga l'amour du Congo olanda l'amour du Congo bon ton na longé siko na ba province na pesi pratiquement ba province nyonso mbote na bosani na ke na ba sakata na basakata naza na mayaya chérie à moi na koki jaja kobosa na basakata bakota ba mai ndombe kuna ba inongo je crois kuna na bina na famille ngala na famille ngala précisément na Peggy Mampia maman chérie ngala na Clamart on a Paris na France na Clamart na 92 maman chérie ngala mpia et pas basakata na pesi mbote ton na ye na mama chérie ngala mpia na ke na mami ngala na ke na ya tonton Apollinaire ngala na ke na ya tonton Joujou PDG ngala na ke na Michel ngala bangala na tangi bino mbingi na ke na ya Gigi ngala voilà na ke na ba famille so bangala na pesi bino bambote mama nga lourd onya oyi ko sa la susu nini awa lourd lobo fingi nga
ndeko nanga lourd nayebite so oza fana kwiti ya nani lobo ofingi nga olandi nga susi na telefone namonaki olobi ntango obenga nga bimetala ndeko nanga oyo afingi nga na réseaux sociaux alinga finga nga susi na telefone yango naboya ko yambo komono mpenza ebimaki lourd onia kafua kalonda olandi nga ti na telefone nga sosi na sali video na yambaka susu te lourd na yamba te po déjà énergie nyonso ese bimi na nini bon yo koloba nga te konati loba makambo na yeli so olingi ozeli voilà donc Zakaria Molopia ba Zakaria mbote Dédé Lukusa mbote na yo vraiment merci Dédé Lukusa bon ton appesi siko ba ta province mbote na yo pesa bana lemba bozela boke ngulu te bo après poani na pesi bana lemba babi lemba mitu penze sala bana ba kenda ba classe apa oba yo somba lelo babo boyo kosomba so banda kulelo na babokomi na noka bana lemba mais na pesi ba tonton na nga nyonso ba tantine na nga ba master ba tout donc en fait lemba ni mobimba bana lemba ya bino ngo ton na koti na lemba maman na ke na tati tigana grand nanga vient nanga lemba tati tigana dans la pesi bino bana lemba nyonso mbote voilà après ton na longo na lemba na ko bosa na te KV bana KV ba bisou ton na moni KV maman na moni zizi na lemba grande sœur ba douana sœur penza ya zo mondele zizi na lemba KV pour KV za sika mutolu nanga sika na botama na pesi bana KV plus précisément na KV na pesi bana ya naza mwana ya quand Christ est roi bana quand Christ est roi et sika penda naza ofera abotama bambote na bina wana après lemba c'est bon bon ba commune surtout bambote mais na pesi penda ba commune nga vraiment sika nga na uta na pesi bingo bambote bon to bana masolo bando na nga na kaka masolo a Congo na pesi ba combattant nyonso mbote na pesi ba résistant nyonso mbote na pesi mbote pe na bandeko nyonso obo partage ba live na biso pour combat eza na ba façon ebele eza na ba fonction ebele mutu na mtasala combat o nyonso tuka za na souci ya Congo ba mbote sika mozali fille de promesse ba gros bisous cœur na yo boza moi doza courir ya nini bima bando na nga na o comprendre te bon na eto so la makambo bomoni batu msusu tant bozoloba nini comment on appelle ça tribaliste moi ça me fait rire qui tribaliste vraiment ça me fait rire parce que lobi na moni de komoko parce que toza baluba toza ba Congo toza ba Swahili toza kaka drapeau ka ya Congo RDC ya Zaïre nte réunir biso na moni de komoko azo sala droit de réponse bon comme atanga kombo na ngate ngape na tanga na nga kombo nete mais abeta ne kaka ndiko na biso a mwasi masawa na États-Unis mais masawa pa beta bango yepa atazo sa ba droit de réponse so moni mutasali le droit de réponse c'est dire que makambo mutalobi et koti mutu et beti mutu pour so e beti ote koti ote au sa droit de réponse te en tout cas bravo na ser na biso masawa parce que te côté ba combattant côté ba balinga Congo aza pe na kat ayaka pe na makambo pam ce qu'on a comprendre était les gens na biso moko parmi ba maman Fachi ba papa béton ba maman béton à Paris au fait non na mona na analyse politique té non na mona été a koloba makambo franchement ça désolant bandeko nazoya eza désolant ba ayaye boyo sala nini ba Ange Gabriel bo betelanga ba ayaye o ba koti awa bo betelanga bango sala nga bien Karim bonjour nazolo baba ratis sikoyo omoni ndenge toyaka awa ça sert à rien moso moninga déplacer moi langage ya moi koloba moi ba gros mots bon comprendra parce que makambo à Congo ça fait mal à la tête bon comprendra sikoyo merci na ba Ange Gabriel bo betelanga ba démon o bazoya merci beaucoup sikoyo tant toyaka toyaka poto dénoncer batou. Moi, ce que je comprends pas, toi, quand on donne ça, ma BO, bah, toi, là, bah, ça, la biso. Congo, ça nous appartient à tous. Nous avons un droit au la Congo. Bah oui, et un pays, nga surtout nga na 50 cité, na 10%, 20%, na 100% congolais, congolaise pardon. Ça veut dire que nga iso lo ba benga nga na France.
mboka na okende ezali Congo, mboka na obetela tolo ya Congo. Donc so na moni makambo esimba te na Congo, j'ai le droit de parler. Biso tout mutu moko aza na monopole ya ba maloba za te. Même Chilombo oboza wana, Chilombo aza au-dessus na biso te. Ba président na ba homme politique ba ka travailler pour na mboka pour na peuple. Baza batu oyo biso toza censé ya ko nommer bango en tête ya mboka po eloko nyonso toza kaka mutu faza en tête. Mais moi bate pas en tête na biso kaleki biso te. Eza lokola na ndaku pesa en tête. Tout le monde a papa qui t'a dirigé en dako. Mais est-ce que sans maman, papa qui dirige en dako, sans maman, sans moi si, bataka yomoko attaque qui femme seule, ndeto bake biso basi to za danger. Mais so bati aux femmes seules, au diriger bana mobile azate, yomoko na bana na ndako, eza mal à la tête. Ce n'est pas chose facile parce que au ça la rôle ya moi si, au ça la rôle à mobile, au ça la rôle à maman, au ça la rôle à papa. Et ça trop difficile. Donc je félicite les femmes seules qui élèvent seules les enfants, mais ce n'est pas chose facile. Même nous bas disons qu'on gagne à millions, mais ce qu'on a eu qu'on a katandako, qu'on dirige ndakoute, et c'est ngaka battre. Mais ce qu'on a m'denga mboka, bateau bazala kawana, bisom tutoza censé ko tia bango. Mais comme en Afrique, tout le monde a mis ba élection en bidon. Bilo ka sa bo vota ki muto, mais mutu mususu mtae koleka. Non to komi na ba niveau te que pour mutu mwinda trisha kakaka. A tricher à ce qu'on a bien ma bé. Pour Mundele, c'est un grand tricheur pour les cabisso. Mais Mundele, pour remarquer qu'à tricher, c'est moins difficile. Mais il y a moutou mwindu, on dirait poso, oh, ils poso mon ma bé. Il y a un bandon abisso, msuba, comment que l'ukaba changer na bango bo poso, pour le poso mawatro. Aïe aïe, moutou rouge, yomo comme toroyeba. Mais heureusement, bah, Ange Gabriel pe bazana. Si quoi, ils ont battu misusu, bah, deux mots, baza, bah, fana kwiti. Lobi na moniteur na biso wana ça fait bana ko sala ba live ayaka neka ka kokumisa fachi siko to bokumisa fachi olebo la sa biso kasi po biso toza ba aveugle tozo mona makambu fachi azo sala ya BNT. Maintenant c'est à eux batuwana bato boza pour fachi. Binom tu faut pas qu'on démontrer biso ke bande ko pourquoi bo finga ye pourquoi bo mona ka sa musala te botala musala na ye ya ngoyo asala kiboy ezande ti Macron tant ba français ba ka ko silika ba bimi libanda ro ya Macron na bato baza tout autour na ye baza po ba ko démontrer population que te malgré que to se comprendre te mais tala boy mais bango ba ka ko finga. Moi ce que je comprends pas certains balouba nyonso touté. Certains balouba lobi bazwa ko mitrayenga. Mais ce qu'on tali bango na vidéo ya muninga ya ndeko mwasi wana. Il y a que des balouba qui sont là-bas. Il y a que des balouba qui insultent le Fayoulou. Donc pour bango so ba feki Fayoulou ba mona normal. Siko soki fachi aza président ya Congo mobimba. Et que Batulio Subamona, pourquoi Kakabino Baluba, pour l'obina taki live and de Guane, Botala Bakombo et Zanakati. Donc, on va bino, c'est-à-dire, bon, soutenir, il était pas un président ou pas un makambo bien. Bon, soutenir, il est pas un président à Baluba. Mais Facha, un président à Baluba, te. Bon, c'est la bandeko. Na tsa nga volume te po, na dingi na ngate ndeko, na mona ke, na kenda ki na Facebook ne. Po na kenda ki na ngate. Na kenda ki, nga na talaka. Exactement que au potali mutu au bima danger ou soki nini non balobi même ennemi na yo so azosa la live il faut que ndotal ennemi azoloba nini ennemi boy bato babako ngana ketala mutu tete ngana talaka mais na okota na ngana kati te pona bola ngaso na koti na kati bo ba lofinga nga na koyana ngana fenêtre nazoyoka na yesu ko na discours ya mundeko mwasi oyo sika azolobela soi-disant mboka azolobela nini bota siko ba kombo oyo eza na kati ba kombo c'est-à-dire que bozana binoka batumo ya mukie vous avez pas le souci à Congo bozana souci à Congo te na mona kaka ba chibwa excusenga c'est-à-dire que bino bokanisi ke na Congo mobimba RDC mobimba. Pourquoi kaka bino bato ba kombo na bino eza bata ba kasai mutu boza pona Chilombo. Mais bon on a te que quelque part bozo kumisa. Au fait baluba bazandeni. Baluba mais baza solidaire. Boza ba peuple moko soki baza epena na vérité. Nde Congo ebonga. Nde bomo na bato ya parlement debout ya limité. Baza makasi na kofinga. Bas bom nde tu bomo na ba wewa nde ba bima libanda. Baza makasi mais malheureusement baza ba fana kwiti. Ce que zaki teke bazaki na bosolo bota ba kombo eza awa ba
maleso nayebi te soki maleso eza kombo ya nini banani bozela nazotanga bakombo nazela nonu émission ni matamata naomona awa faux compte mpe baza nano ebele nde tozosola boye na otala bandeko na nga pourquoi batribu mobimba baprovince mobimba baza contre hippopotame kaka bino mutu boza pour ye sikoyo ngai nalingi comme boza pour ye bomonaka osala mosala bien bolakisa biso Kasai bolakisa biso Mbujimai bolakisa biso kananga ya baluba nayeba mpe bakote na bango bien te nayeba bakote na bango bien te sikoyo bolakisa biso soki aza kaka mokonzi ya RDC te soki aza kaka mokonzi na bino bolakisa nga depuis parce que 2 ans ebele oboti mwana banda kokote 1 jour 2 jours ti mwana kokisa 2 ans pour mwana 2 ans sa bandi kotambola mwana 2 ans ata semulo bandi déjà kopesa ye mwana 2 ans soki aza pe propre na école bomona ye na maternelle po bazwaka mwana bana partir ya 2 ans 2 ans et demi soki aza propre parce que neti nga mwana nga okende crèche nga mwana nga banda maternelle na 3 ans te abanda maternelle na 2 ans et demi parce que abanda de akoloba azali propre donc 2 ans na politique c'est beaucoup na vie ya mutukutu 2 ans c'est beaucoup po mutu azobotama lelo azokufa pe eza na bato mosusu mpe na kati ya zemi akufi 2 ans eza ebele bozo comprendre sikoyo nga nena bolakisa nga epa na bino moko batuna ye obo okumisa ye bozoloba ba munoko ebele makambo ebele bakalala naomona bakombo mo bakalala kala leza kote nini nayebi te nga na otuna bino boloba te ko nazofinga donc tozo ba vérité ndeko wana asalaka live kaka baluba mutu batonda na kakuna et puis so moni baluba ngo kaka kofinga na kofinga ndeko mwasi gapo na ngako oza fana quit oza porte parole oza mutumo oza dona bato bakota loko soki yo mo ozotala live na yo omona kozala kana baluba comme yo moko poza muluba kaka baluba bakota lo heureusement que c'est pas tous les baluba qui réfléchissent comme ça heureusement que parce que ça baluba mtusu baza kana kanda ya fachi to mona ki Mobutu na mboka nekuna atika ka granda ku ata lelo ko ina win mais Mobutu quand même soki Guadolite atombola Guadolite. Mais comment ça se fait que béton na bino bozwa kokumisa matin midi soir tozo mona kasa ici que zo bongate na tele bino ba vidéo bozana ma ya mobulu bozo wana du mal à komela mai mais un moment to bokumisa mutu bakumisa mutu na ba œuvre na ye na makambo mutu azo sala donc ezo yeba penza mental na bino to bozwa ko finga nga ezo denda nga lobi na ye na yaki na près na koti na mona ba kombo moko ba obi ndeko mwasi to natala ko zolobako ça me fait pitié na ebite soki fachonga futa ko combien po yo kutu na dibite ke ba ko futo po yebani te mais ba o kutu ba bunda na papa na ye na parlement debout bazo travailler na crédit soki na bamu balobaki video eza wana bandeko nanga to kende to zonga bobi chaque province na Congo chaque province eza na richesse nango siko normalement bomoni même na poto soki bofanda neti bato bafandaka na ville moko boye soki ville wana eza na ba entreprise ebele bato ava bauta musika ville wana mutu fait bénéficier na ba entreprise wana admettons pesa neti exemple ni na pesa neti exemple ya Aulnay sous bois toza na Aulnay ponga na za na Aulnay donc na Aulnay pona banguna nango boluka bobomanga ava boboma fachi so boluka bobomanga na batama nanga pete pona tambola makolo po mikolo mutu keza nango te na moni su kombo lukoji na ebite soki eza nini eza ka ba jara ba kombo mutombo na moni su mutombo lukoji na ji na ebite so boza baluba mais ngapo na ebi nango sa ba différence te bon moni sikoyo neti na Aulnay toza na L'Oréal moi ba entreprise ebele moi ba nini ebele ça veut dire que batu ba futa taxe d'habitation moi muke po ba entreprise wana parce que boye ba ke bato ba liaka RSA eza l'état te futa eza l'état mais eza l'état na ndenge nini ngana obeta masolo à France po ya mboka msusu na yebite ya Belgique ya Londres na yebite RSA ezali département te futaka RSA o ezaki kala RMI
minimum de revenu minimum d'insertion ezaki RMI eza département bino kasi siko ba département ngo po efuta bat ezo mbongo wat ezo mbongo ndeti zaka mutu agare voiture mabe ba pesi contravention ezo mbongo na ba taxe d'habitation ndeto futa ba taxe d'habitation ezo mbongo ndenge ba entreprise efuta ba impôt yango wana sikoyo efutaka bato baza na département wana oyo basala kate yango bomoni RMI sikoyo biso na mboka na biso na kozangisa te funa pesa Pamela Isabella ba Pamela mbote na o merci beaucoup ndeko na ngam sikoyo biso na Congo na kena no pas Fachi Béton na Kasai soki mbujima ikananga na yebi nanga pe ba kote na ndenge ezala te bo comprendre nga j'apprends na longwa Congo avant makambo badini na yebite mais na après naka sikoyo na yebi ke bino kuna bozarani na diamant bon baza censé koza na diamant bo edenga bandeko na nga bo edenga Jada okolela soki na yo sa papa na mama na nga soni problème ezate yo bozomi yo kisa soni ndongo za na live oyo yo pe bima na yo yo bozomi kisa soni ngana yo kisa bango soni na obeta basolo Congo nazo ko apprendre mboka na nga yo nde longwa awa koyate na bengi yo te bandeko na nga soki siko na mbujima ikananga bakomo musu na mona na mebisa bino ngandu na moni komo mosusu awa ngandu na otanga ba prénoter badi banga kaka na live ya mutu moko botala bakombo kaka na même live wana badi banga bangandu mabala donc bangona mupenda donc bakombo o ezotala live ya mwana mwasi oyo bazo finga batu après babenga batu ba tribaliste donc bamo basala ka bloc bloc abafana kwichi bon tozo kende nazotala mupatuba mumai mupatula mumai bakombo mususu ango mupenda kaka yangwana bangando yangwana kaka epande ko na biso wana so azosala live mais biso o ba live batu nyonso bakotaka ba Congo baluba ba Swahili mutu nyonso azana bolingwa mboka mais bango kuneza ka bloc moko ya ba certains baluba o bazo comprendre rien na vie bon tokeno na mbujima ikanda soki banini kuna pa baluba bazana nini bazana diamant no nazaka censé koyeba nyonso tout tozo solola siko soki bozana banyama babi kochi benge Irene Kiwa petit piment qui pique bon foot ba pour foot abanyongo et ça la bien bon soki na bango ba na diamant bato il faut ba bénéficier na ba diamant wana bata liboso avant ekene na bamboka eza bango batu ya province wana tomona na kala baluba bazaki mona ke koluka diamant aye na Congo akomi tatu bazokumisa bazosuma bandako na kini mais siko ba diamant wana etongi nini na province na bango ba diamant wana epesi banani misala jusqu'aujourd'hui on voit que province ya baluba eza pauvre baza pauvre maya malonga te banzela malonga te siko boza riche na mabele nzamba pamboli bino na mabele na bino apesi bino ba diamant mais ba diamant ne servir banani batute mais bino bokumisa Fachi Béton po bozui président Muluba tozaka wana te poto so président Mukongo président Équateur président te toluka président ya ba ekolo te tozoluka président ya Congo tolongwe pa baluba toke pa bangala na Équateur richesse ba Équateur ezanini ya bata Équateur bon nazia natanga awa bon naeba Jetou Ndomba bonjour à toi ML La Grâce bonjour bandeko nanga bon pour na Équateur na yebi nanu richesse na bango te na ozela ndeko moko aloba awa po na yeba tolongwe wana toke na ba Congo neti biso na ba Congo toza na port toza na port eze loko moko oyo biloko ezo na bamboka mususu po ekota na mboka c'est-à-dire que quand même faut tozala bien biso na ba Congo toza na port toi susu na ninyo bon port déjà eza danger bon ça parce que la pauvreté na ba Congo siko port wana biloko ekota ke bimaka banaye ba bénéficier banani bazo bénéficier il faut ki ba Congo ata kutu banzela ba Congo eza malonga te province oyo eza na port il faut que batu bakenda ko dédouaner biloko batu bakenda mais botala nzela ba Congo obinga so na ke ba Congo kona kangaka misu ka mikolo basali la ka moi presse moko ça dit que nzela en voiture eza sens unique
mais nzela ne le karaba deux voitures sens ba camion minene yango mona ba accident pamba ngaso na oke mboka na oke ne inkisi so na Kinshasa so to okota ikisi na lelaka trajet mobimba botanga ma mobimba boy mais na lelaka pour au moins danger au moins kuna camion soki bo surtout na ba virage ko mwebo yeba te soki nani azo ya ndenge nini au moins kaka basana ba signer na ba pipipi donc kuna kutu kombela masanga te kozata na taux d'alcool au moins so ke ba Congo kozata na taux d'alcool mi moi muke na cerveau te pour so du volant quand foin mais tala ba Congo mais toza na port mais à partir à port wana il faut que tout na ba autoroute à minene pour no kende ba Congo. Est-ce que bataba Congo va profiter na port donc qu'est-ce que na wapi ba na sous ba au fait Congo est à béni hein Congo chaque province est en richesse mais batu bazo bénéficier na ngo te mais bozaka ba fana kwiti mais c'est pas possible hein c'est pas possible bozo ko la batu awa tribaliste mais mutu nyoso za tribaliste na njoto na ye ndeti nga na mu Congo mais faut na ninga ekolo na nga nazam congolaise il faut na ninga pays na nga mais soka balobeli donc bozaka kana ekolo moko soka bolobeli bango eza pasi hein heureusement que balu batu ba raisonnable était si ko bota balu bango lobi na direct na bango balobi ke président ndenge batu batemeli mini bwe kende mini be komaki commune au président décidé que azote le melango mais ça soni bandeko nanga avant boko ba makambo ko afati bo pezaka biso totanga te mais tozo comprendre quand même makambo mais bino mtu botanga botona na ba diplôme pourquoi bo comprendre te imaginez-vous est-ce que la minute on en France bon moni mbok village o batu bakufi mbule o ebetaki mpepo ezalaki batu wana biloko bandako edindi ba presse bukani mais bota la solidarité ya ba français kaka na tamukie ba vilo eza pembeni ba sangani ba sangisi ba kwete ba miliki ba maye nani sa kendaki Macron esa komaki sur place est-ce que likambo moke kokosa na mboka sans président yeba siko président na bino tant bazaki ko décider que mini bweko ma commune azalaki wapi po ye mutazo diriger mboka aza censé ya kozala matoi mibale te ye fa koma na matoi ata 100 c'est-à-dire oye yoki koto obinga bato bokumisaka fachi bokamwisaka nga trop hein bokamwisaka nga bato bokumisaka fachi parce que na minute oyo aye kosala soki discours azoloba et puis lobi mwana mwasi wana ndeko mwasi wana na lève na ye azokumisa sikoyo facha lobi ke azo revoir dossier ya minibwe boloba lisusu donc ye atiki no likambo salama après pour revoir yango après ça c'est quel genre de président bokaka soni mbasi mandero mwasi na yo tanga kombo no po obangisa no ngapete ka ndenge yo poza na munoko ndenge ape na munoko so na tanga kombo no te po yo yebike na la finga fachi maintenant tanga kombo na ngate ngape moyena tango ya te yo tanga ka kombo ya mutu aza na États-Unis mais yeba ke na yo na masawa oza na États-Unis so batie bino mbale mutu yo zo finga masawa ozo tika bato bazo kotela ba live na yo mayemba openani mayemba o kaka baluba te ozo tinda ba finga masawa mais na yo na masawa mais la personne qui défend mieux le Congo eza masawa so ka finga avec raison mais bino bozana ba raison te ça veut dire que soki ndeti oza na France bolimbisanga nga na pesa exemple à France po makamambo kam susu na yebite Patricia Kasongo ndenge toza na France awawa imaginez bongo ebino po ndeti na minute oyo Saint-Denis na France bato boza na France boyebi la plaine pas Saint-Denis mais la plaine bolinga bakomisango ekota na Paris ekoma 75 elongwa 93 elongwa 93 elongwa département 93 et comme 75 si comme nous bokanisi que Macron azo courante bokanisi que Macron azo courant nango dossier ya kambala moko te ça trouve que projet oyo la plaine Saint-Denis et comme 75 et bandana Macron te ça trouve Macron aïe mais tellement monique dossier ngo eza bien
et que la plaine les a pembeni, il y a la chapelle les a Paris, il faut la plaine côte à Paris, à étudier dossier, il n'y a pas écokuta, pour bateau, les kara, la misalat, monsieur le maire, proposer à loi, député, proposer à loi, donc c'est-à-dire que loi, ils ont Macron, t'aime ta sala en haut, mutu ayaka à soumettre idée na ye, fandi, nyoso, comme il faut étudier idée, pour la plaine, écoute à 75, nde na ebeli mindele ebandi le lolobité et bandaki déjà ba projet Macron peut akuti projet ngo batali ba accordé ba moni que ça bien, ça veut dire que pour mini boué na est kuna et comme ma commune beto azala ki wat bandeko nanga bozata no to gata normal pour mini boué ata il faut y akuta ki dossier wana mais pour dossier wana ezwa lumière. Kasi yom toza président, il faut pas que tu son dossier en route. So batali sur yobi, mais non, et comme ma commune ndeni, tena boyi, na téléméli en haut, yom toza na dernier mot. Parce que, à moins que base à que parlement te vote qui, pour le parlement, yoza na yo na majorité kunate. Si comme bino makambese salami, vidéo bimi, tu lobby, après pour le oh, beto comme téléméli en haut. Mais ça sonne bande konanga. Quand vous défendez quelqu'un, vous ne pouvez pas défendre un moutou. Vous ne pouvez pas défendre quelqu'un par Fanakuiti. Non. Après, vous pouvez pas dire que Nadia est tribaliste. Bon, moi, j'ai Coco Moulumba. J'ai matin, midi, soir. Na lobela ka j'ai Coco. Na bundela ka j'ai Coco. Mais j'ai Coco aza Moulumba. Mais maintenant, on bundele pour na Moulumba te. Nazo bundele pour na mona ke aza député moko oyo na ville ya Kingabwa. Asala kamakambu oye mona na miso abatu ngana zo lobela epo na ba action otozo mona mukopa osala mabe na epe koloba te président koto ozo sala mabe na benga ke président parce que en lui je vois que ça peut c'est quelqu'un qui aime son peuple akoki pe kokoma mukonzi to pe ses chances mais aza muluba si vous so balobeli muluba moko mabe baluba tu ba ayaye ba bimi bobani saka na bino ngate bami tout rouge comme on a mis ayaye comme on a appelé ça bino ayaye signification ya ayaye azan dindi oyo bo mona ke mwana sumbi na po botiki nye wana botika muka 1 minute bo mona taka dindi au fond on dit bien na on a terrasse olingo mela bien na yo tala bandindi atozo kima bango ba yakaka bangwana ba ayaye donc ça dit que pendant kumisa mutu bet fachi oza président mokoko parmi ba président otoyebaki na Congo ozo sala soni soki ngana zaki muluba ndena linkumisa pe fachi te ata za muluba parce que fachi zaki mutu mo ifaka longola baluba soni po baluba baza ba ekolo moko boye ndeti biso ba Congo bandibu toyebani pona kindoki moi j'accepte. Pour bien accepter pour aller, n'a côté bandibu batandu tozaka vantar, bandibu tozaka bandoki, to lia kabatu, et puis to kenape ko lia musika te, to lia kaka na famille, kabato baza important. Ndoki bandibu za ndokimo bakizengi, au moins ka muta afuti la bana classe, muta lesa bango, piu balieye. Mais na soki mutu moka yeko longola biso soni. Na recepté so l'autre ozu mu kontumo kaza mundibu ayiko bake bandoki nyoso bandibu nangisu ko bana ko lia bana te bon lia ka batute bon lia ka ba chef à famille te voilà mais sikoyo tu lombo tanga comme président papa na luki mukonzi azuite pour papa na bundi na 2011 bino to benga nga fana soki tribaliste na 2011 ngana bunda na vota na Tshisekedi na kenati na aéroport tangu Kabila zolinga Tshisekedi atterrir te Tshisekedi ate ko atterrir na province moko boye na bosa ni soki wat wana nde na zaki tribaliste te wana na zaki tribaliste te tant na bunda bino bozali na Congo te to na voter ceux qui voter ba be ceux qui ba sali o voter ba beti o caché na liboko na sala carte de l'éther kaka pona voter Tshisekedi wana nde bongo ba Congo nyoso to ba voter Tshisekedi na 2011 bazali ba tribaliste te comme lelo to telemeli mwana na ye po azo sala makamalonga te boko mo benga batu ba tribaliste bato nyoso babunda pembe na Tshisekedi o bazala ba Congo bata bandundu bata Équateur bazala tribaliste te comme le ba comme temela mwana ne ba comme tribaliste mais boza la pena ba argument kitoko ko bandeko pourquoi boza na ba argument mokoko oyebi ke soki
soki nga nazalaki Tshisekedi il faut ka longola baluba soni po baluba baza na réputation moya mabe mageto bala rabino mageto zarana bino na camarade mais mutu nyonso tu ayebisa ngwa baluba mais il faut ki Tshisekedi tanga azwaki pouvoir mutu aliboso il faut ki a honorer na pouvoir wana ezalaki papa na ye. Il faut qu'il abanda mwana na malamu. Il faut qu'il abanda même pour honorer papa na ye. Pour papa na ye biso ton zoka ba pota. Ngana uta poto na 2011 na zoki pota pona na mamba Tshisekedi. Et puis ça ngakande bino ba koni fuachi oyolo boye ko découvrir UDPS na 2018 pour bomonique na za muluba na kubisa muluba emsu ba tanga ka. Bino bato boyaka po batia binoka yo mwana mwasi ozofinga masawa bino boye po batia binoka na 2011 tozaki libanda ya limete na mona yo te na mona bino te tanto kende cortège poto zela Tshisekedi na aéroport ya Njili ngaku tunaki mwana poto na nga na makolo pe nazotambola bwe na mona bino te tangu Rossi azobunda to mona bino ata mémoire en Rossi ya Armand Matungulu ata mutu aboke libanga akufi avec honneur. Est-ce que Tshisekedi ndenga leki na pouvoir tangu Rossi akenda ko bamba cortège ya Kanambe ya Kingakati libanga kasi Tshisekedi azaki opposante Chilombo na bino azaki opposante tanga azu pouvoir batlokola Armand Matungulu il faut bazata na monument pour ça qui acte moko du jamais vu. Pourquoi na moment où yasaki acte wana Chilombo azaki opposante pourquoi lelo apesa ata Armand Matungulu pourquoi ba pesa ita na mundele bebi ke muto ya bamba Kennedy oya tant Kennedy azoleka na cortège na États-Unis oya tira Kennedy ti lelo na histoire azali ngana tangango awa na mwata muke na kenda classe to tanga mutu oyo mais Armand Matungulu bobosa na ye biso tout obundaka contre Kingakati mais ye uti poto asali geste ya kobamba libanga Tshisekedi Chilombo ata mémoire ya Armand Matungulu wapi ata mémoire ne wapi mais arrêtez bandeko mutu oyo faki ye a réveillé mémoire yaki papa na ye nga na kini na 2011 tozo liemba zongisa ye na Rwanda ya chichi zongisa ye na Rwanda ya chichi nzembo wana ye Chilombo abosa nyango papa na yazo leka zo ebisamba na kini bo kangela nga Kingakati bo tindela bo to tinde na Rwanda siko ye aza pembeni ya mutu oyo papa na yaza ko tinda biso to bundisa bo mona mutu waza normal bozo mone normal. Est-ce que biso to sala Tshisekedi marche to mona Chilombo te ba chibo bazaki ba enfant papa bino bozo kufa libanda bozo zoka libanda to mona Chilombo te lelo ne na komi tribaliste mais boza bongini ni to ba no bibisa ba image ke bombo talanga awa to talanga a yo kasi na moment wana lelo bana kili ba komi réveiller ni kamuke vidéo mais na 2011 massa sezo beta bozo kima nani ozwata en filmer nani ozwata en filmer bato nyoso bazoka pona Tshisekedi Chilombo yebi bango Chilombo zaki mutu boko faka ye avec honneur ye mte faka temisa Congo faka banananu mémoire ya papa na ye mais yazo benga Tshisekedi Kabila mon frère abenye frère pendant que papa na ye abimisa batu libanda contre Kanambe bobi combien de batu bazoka na marche ya Tshisekedi bobi combien de batu bazoka na banzela bobi combien bobi bana batu combien bakenda na prison makala po Tshisekedi azako temisa bango libanda contre Kabila ali yo mwana ye okoma benga ye frère et nous on doit tolérer ça on doit tolérer na ku na bandeli na ndimaki na bi bon tous la nam aime ça jouer la biso surprise mais au bout de 2 ans aime ça ko bete asima mais au bout de 2 ans nous voyons rien si ko bozo ko bala biso ke alobi azota la dossier Minibwe ti Minibwe comme commune ayebaki dossier onate. Donc toi un chef de l'État yo président de la République les kamo ezo salama tu n'es pas au courant mais ça soni et ça on veut qu'on a pu nous défendre je ne comprends pas. Na Batagoma na moni vidéo mobwe Batagoma bazo telemela Chilombo mais bazo luka kamere
Mais moi, je dis que les Congolais, moi, je ne comprends pas les Congolais. Congolais, plus aza pauvre, plus aza fanakuiti. Moi, je ne comprends pas. Bata mbongo na Congo, bafana. Bota net exemple ya bana Kanambe. Ya bana ya Kamere. Bana Kamere na bana Jibe. Et si bon mona bango na marche nini, ya mboka. Et si bon mona bango esika nini. Mettons bakangi robinet na bango mbongo. Mutu ayibela ka bango mbongo. Wa ela bango ba dollar na ndako. Ba yeka ka basangani mo groupe moko boye, ba bimisi ba mama mibimba, ba futi bango ba 1000 francs. Botala ponini, oh, sauvo Kamere. Bibembe na bino bana Kamere na bana Jibe. Bibembe na bino. Parce que ba marche bususu ya mboka to mona bino te. Ba marche bususu to mona bino te. Siko bino bana Goma. Na sepeli, po botelemeli Chilombo. Mais bozo temela Chilombo, bozo senga ke Chilombo po ya Goma, aya na Kamere. Bibembe na bino, Kamere zanani. Bino boka musanga, bozo souffrir na Goma. Pendant que Kamere, il était d'abord chef ya parlement. Asala nini na Goma. Eh, obi ke plus toza pauvre, plus toza bazobe. Obi ba fana kuchi aka biso ba pauvre. Yango ba lo ba bizarre, même na ba banque. Au moins, quand biso mtoza na mbongo te, biso akato na ba découvert. Biso kato na ba mbongo te, saka ba 5000 na maboko. Tissage ya 200 € na mutu. Mais riche, aza mutu moko atambola, riche apote de jini le loti lobien. Bon, on ne lobele rien. Mais c'est nous les pauvres qui sommes toza pe pauvres na mutu, toza pe pauvres na cerveau. C'est ça que je comprends pas. Ba riche a ba monopoly. Boyebi monopoly. Bandonanga, j'ai un monopoly. Ba j'ai un monopoly, bon mon amouza ba j'ai mon quoi ya société. Tala bambongo. Ozo bet ozo gagner bambongo ebele mais bambongo on eza ya lokuté eza ya papier. Ndenge ba congolais bazaka ba riche na internet, ba riche ya monopoly, ba riche ya ndoto. Mais toza pauvre mais to kumisa bato. Kamere avant comme notre directeur ya cabinet, azaki nanu, azaki lokola mabunda. Azaki chef ya parlement. Tant bino boze na chef à parlement abongisa Goma, azaki na mida comme likangu. Mbongo neso eke mwandambu pa bana na eke mususu eke pa amida. Amida na Kamere babanda kale. Kamere azala même avant diamantaire. Mais comme amida lukara libala, aza femme mo pe quand même azana ba ambition alinga batika likangu te. Alinga songo lingiye otie penda na ndako. Yango tanga azwaki libala na diamantaire. Atika kinanu Kamere. Mais bino na Goma bo réclamer Kamere bo kamusanga. Bo banda kosala ba vidéo, bo la sabiso ba université bozana ngokuna o Kamere tonga. Bo la sabiso ba hôpital o Kamere tonga. Bo lo ba peto boy Chilombo meto lingi Kamere. Yaka na Kamere, yaka o Kamere butaza voix na este. Bibembe na bino ba bo lo ba Kamere za na voix na este. Kamere sala nini? Bozo kufa na njala, Kamere juste 50 ngulu akena ngona Rwanda. Mais to sa ndenge nini biso ba Congolais. Obi bozana maintenant café. Dose à café zoya bien te boze. Faut na kota dose mususu. Faut na kaka. Dodo kolwe boze la nan pause publicitaire. Boze la pause publicitaire. Il faut na telo romoko. Bona ndanga te l'alcool nuit à la santé. Pour na moni makambo na loba faut na kota moi zage. Boze la pause publicitaire. Bino pe bo pe masika boza. Bon, pendant pause publicitaire bande onanga naza na YouTube hein. Bo kam sanga bande onanga na obela bino bokende ko s'abonner na YouTube nanga me na mona bino te na YouTube so bokeka na YouTube boke s'abonner na mona na bien na sa publicité bon bokeka ko s'abonner na offert à réalité Mama Congo na ka offert à réalité bozana na sabino ngo bien bozana na sabino ngo bien bomoni yango s'il vous plaît, bandeko boza 400 awa, bokenena offert à réalité Mama Congo. Bon, mon angaka akuna bo s'abonner, pause publicitaire. Voilà, nazongi ici boza nano bo silikate, pause publicitaire. Bazala musala na pause, so bozongi musala, bon courage na bandeko bozo travailler pour mikolo corona misala penze zate. Ba wana misala bo batelango. Bon ça misala bien bon respecter ba patron na bien na musala pour musala les papa maman ba ope bo na ndaku
lelo jeudi bana baliaka na cantine te o bana baozonga na ndaku courage na bino ba ope bana ba démarche courage hein pause publicitaire fona tie loko na cerveau oyebi ke na comprendre te bandeko publicité ici na zongi bandeko ba bidini avant na ko aider mutu ya koza fana kwicha mutu c'est vrai okoki kolinga muninga ndeti lolonga so na moni mukongo moko boye akomi na pouvoir c'est vrai na osepela po na mona ke de un toza hypocrite de un na osepela parce que na loba ah comme aza mukongo se ka bongsela biso ba Congo de deux na osepela parce que na bi bon quand même moi na mboka a bon ça non po babi muta banana pa na ye ndebo mona mobuta banana Guadolite Ponda ko mobuta tonga na Guadolite na ebite bon to ebite so chilombo pa tonga na Kasai mais jusqu'à présent tozo mona Kasai elo côté kaka ndenge zalaka au contraire bazo lela susu makasi po bakalise comme bazu mukonzi ya Kasai nde mambe bonga mais tant na mona ke koba Kongo ezo bonga te Kongo pe ezo bonga te nde onanga na kanga makana mutu ana te pa za Kongo na kanga matin po ya zo lia famille ezo lia mais biso to se retrouver te siko bozo komisa mutu aboye ndenge nini soki encore abongisa Kasai tokolo bate bango c'est normal ba komisa ye po bango ba komi na nzela ba komi na boye deux ans na politique ezebele siko nanga tuna mo bande konanga bozela nanga na tuna tant nzamba lobaka nzamba beto pardonner combien de fois nzamba beto combien pour ba poser qui question combien de fois doit-on pardonner alobaki nini 7 fois nana tanan Séraphine Kumba, bonjour Deko, fille de promesse. Nzamba beto pardonner combien de fois? Bon edenga ko Pamela Isabella, bon edenga. Leka Sonia, Sonia Gigoz Azongi, Leka Sonia Gigoz, merci, au revoir. Bonjour, bienvenue à toi Sonia Gigoz. Ngube bakanga balobi ba ange de lumière Nadia Ofera, ange de lumière Monica Makambu, Fabien Lalula, Fabien Makaya, Bambote Labino. Bon komelanga na nzamba lobeto pardonna combien de fois na ozela. 60 Séraphine alobi 777 fois. 7 fois obini 777 fois. 77 vozela na moni de Komoko. Goti Mbala habito pardonné 77 fois x 7. 77 fois x 7. Ouais. Jacques Kouima Balufu Abipe 77 fois. Diaz Ndongala Bambote Nabino Albert Kisibi. Bonjour. Bon, si qu'on est là tout na 77 fois 1 fois 7. Ça t'a pas en kati. Hein? Mita Mwakila na 7 fois 77. Hein, Marie-Jeanne Kiwolo. Est-ce que ça t'a pas en katiwana? Oui, Christine Matondo. Est-ce que c'est quoi question Zali? Est-ce que na katiwana na 77 fois 7? Est-ce que ça t'a pas en kati? Ça t'a pas en kati? Soto komi nini Christine toza 13h. Pas na cuisine na toza 13h. Na tuna na kati wana Nanette Safou. Bonjour à toi Ndeko Nanette. Na kati ya 77 fois 7 wana. Est-ce que Satan pas en kati? Est-ce que Satan pas en kati? Te bandeko. Attends te mettons limbisa chilombo mais batala makamni na olimbisa. Pour jusqu'à aujourd'hui Satan na diable Satan na Dieu nan ba limbisa nité. Nan ba limbisa nité moto souffrir. Et puis botala nanu eza ata moni bande onanga moni avant limbisa mutu. Oui na yoki na moni na ngande bokoma mais na tuna kaka na 77 fois 7 na 7 fois 77. Est-ce que Satan pas en kati? Poso Satan za kati. Pourquoi tu le lonzamba olimbisete? Bandonanga, bon moni tango nyoka na akosi Eve, tango nyoka akosi Eve. Eve pas akoti si mobali. Bisumu ya nyoka ekepa moi eskaboli na mwasi et pepa ya nini. Nzambe mbala boko alobi, je mets la séparation entre le serpent et la femme. Il boko yoka naka jamais. Bo yoka ngate. Nazo koma ngate. Ponga pe na moni fona koma pasteur. Mais so ka nzamba benginga po bango bazwa appel ngano nazwa appel te mais nzambe kaming te fo benga ngape na ki pasteur. Bon tozongi dodo kolobozela pause publicitaire. Bon tant ça nyoka yepa
pas Ève apesi mbuma Ève pas lia yoke lengi apesi mobali pas yoke lengi pour nzambe ayaka te nzamba ye nzamba tuni nzamba azoluka bango azomona bango te mais boza wapi babi papa toza awa mais naomona bino te mais nzambe ozomona bango po yomonaka nyonso obi nzambe mpe moi aza mpe moto ya bateatre na nde ya mabe te bokoma te ko mama ofera kosakana mama kongo kosakana nzambe te nzambe ya moto ya teatre mpo nzambe na likolo amonaka deja nyonso mais botala question azopose bango boza wapi bango babi toza awa mais naomona bino te toza awa mais nzambe ozomona bango te nini rien n'est caché devant toi yo ata na samai omonaka nyonso ata na poussière ya mabele boye oluka fini ti omona te mais yesa amonaki nzambe ndeni ozoba kozwa omona Adam na Ève te ozomona bango sikoyo abi yoka Adam parce que toza mutakala tabilo bomona mutakala nzambe abi comment boyebi ke boza mutakala po boza censé boyeba te ende bino boloba nanga awa mama kongo la te elamba sikoyo bino bomona ndeni ke na elamba te po neti boye nga sikoyo nauti olamuka na nga naombela kafe na nga esila asala ménage na nga sikoyo bino bomona ndeni ke na mutakala po eza question nzambe apozaki abi sikoyo Ève alobi eza nga te eza mwasi opesaki nga po nzambe moto apesaki ye obi ke Adam azali mayele Adam répondaki bien abina nzambe ezanga te yango kobaila batu basi eza mabe surtout na famille bien tolinga kobaila bando na bino basi kobaila bana bino basi mo peza mabe potango ekoma nginda baloba mutu bobaila te ofunda bino eza nde mona Adam lobi te ezanga te eza mwasi opesaki nga mwasi pe nzambe akepa Ève yo mwasi on apesaki Adam osali na mwana nga mobali nini mwasi pa lobi te nga te eza ye wana nyoka nga ba ayaye ba ye lisusu siko batuna nga nini tango lisumu wana esalami merci na ba ange Gabriel tango lisumu wana esalami nzambe ayemba moka lobi nini na tie séparation entre la femme et le serpent yo serpent bana ko swa mutu bana ko écraser la tête c'est-à-dire lisumu soke c'est koti séparation c'est koti ma beso ke koti séparation e koti na kata makambo oyo kolimbisa 7 fois 77 ezate awa 77 fois 7 ezate awa eza likambo ke nyoka akosi Ève akosi Adam bango na bango bakosani nzambe pe ayeta ke juge ayeko kata makambo alobi yo mwasi na yo nyoka boko yoka naka jamais bongo biso na nyoka to yoka naka biso na nyoka nyoka ta kufi bachelo liboso awa okokima kaka nzela wana nyoka ta na ndoto okolukaka kolamuka na pongi yo sakana koyota ba nyoka na butu okolamuka eza séparation oyo nzamba tia biso na nyoka kote wana nzamba abite ko limbisa ye te nzamba limbisa te 77 fois 7 eza na kote nango eza na paragraphe nango na chapitre nango musika kuna na Ève 77 fois 7 eza te eza ndeti biso na chilombo to si to komi na séparation 77 fois 7 kuna eza te nzamba lobi yo mwasi obanda konyata mutu ya serpent yo pe serpent obanda koswa mutu après wana déjà eza kanda ya serpent na mwasi nzambe apesi mutu na mutu kote na ye c'est-à-dire esika nyoka azotambola mwasi koyate mutu mwasi kaka en général mutu. C'est quand on dit l'homme en général, et on dit aussi la femme en général. C'est-à-dire, et c'est quand nyoka zali, mutu kozalate. Et c'est quand mutu azali, nyoka pe kozalate. Et si li bongo, on a déjà séparation. Après nzamba ye pa mutu, abi mwasi yo sakananga. Donc ngana yo na libala, yo ko décoder na libala. Obano bota na souffrance. Yango bomonaka, mundele ya biso maele ya perdurale. Mais malgré perdurale, to souffra kaka. Neti nga nazwa tonga perdurale mama elukela ngambo ti lelo mtupona nkunza maboy pasi so kaka bukwana perdurale na bota ya longtemps na bota ya 23 ans mais perdurale ça la capacité yango mtsamba c'est que poto kende ko sumba bana ko skobota souffrance ata bakacho banzolo ko nakini oko kaka capacité ngozobota voilà mundele nzambe pa bina munde na Adam oko souffrir
il faut ça la police à moi si ma gueule le lobby no bolinga so mi balbalé sa bisoté et comme kaka dona oyate mais pas nzambe za kité que oyate et pas nzambe balbaka moi ça aide ya mobile aide on ngoba que côté mobile azo kokate yo oye. Ça veut dire les kaka o mobile appelle sa kayoka o bimesa. La femme sage bâtit sa maison. Ba paye sur 50 € que les kosa wenje na Château Rouge. Au seli wenja 40 €, aux 10 € bombi. L'homme sousou ba paye sur 50 €, au seli wenja 40 €, aux 10 € bombi. Et ça dit combien 20. Mukolo ebano baksama. Mukolo mobile ya kozala na ngote kasi yo bimisi edité. Tero bomona ka ba mama na biso to papa na biso misala ezate mama zui moi sanya mapa atie liboso ndako bibo kasi mbonga commerce ngwe uta wapi po basala euta na kindumba te kaka na mbonga papa donc ediko yango bomona ka kamere mu amida kosie kaka na mbongo na ye kaka na musala na ye ezaka bongo bebino lelo koma oh moi ça commande mobile a fait une andako moi c'est accueillir oh poto eza pasi il faut que mobile a sala il faut que moi ça sala mais surtout bito kota na bible lobi bongo te bible lobi na bongo te mais voilà to yeli sikoyo ça veut dire quoi bon moni 77 x 7 wana eza ba bloc moko pete ça veut dire quoi toza ba ami ngala kama batu mususu tokoko swana po na famille pe to swana to bundaka mais to swana to finga na nini nga so fingi papa na nga mama na nga te mama na nga papa kutute papa bolimbisa mais quand même eswaka soko fingi nga likamoko eleki limite moni za na trait oyeno avant trait ba mafinga moka alungwa kuna za moche alungwa kuna wana talobi to bongsa na biso c'est normal mais soko leki limite wana eza na réseaux sociaux eza na vie normale soko leki limite wana eza ekomi serpent na mutu c'est-à-dire eza non retour eza na 77 te eza na mafinga mususu soko c'est soit kinga ata bito bongisa lobi to sengani ba pardon mais to bando zongela kaka po esi swaki ngana comprendre batu te ke au fingi mutu tina niveau mobwe lobo zomo na batu bazo li ensemble baza bandoki batu na ba bandoki po même diable na satan makamba swana to yebite mais ti lelo na ba yokanite quand nzamba zo tinda to pardonner yemo azo pardonner satan te parce que biso ne to ba ko nzambe pourquoi zo pardonner satan te non biso nem to comprendre la bible te Bible le but que pardonner na nyonso yo na minute yo famille no ezokufa na nzala famille no mais batu moko bazo yiba mbongo oyo yo poza na droit nango po eza mbongo ya mabele na yo eza mbongo ya mboka na yo mbongo wana babiloko ba bien o bango bazoteka biso tout oza ba ayant droit mais mbongo wana eza te ke poto lia kango eza mbongo ezo permettre po mboka na biso ebima na pauvreté mboka na biso ebima na pasi mais bango bazo kipe biso te ba okipe ka libote na bango siko to limbisi bango na nini to limbisa bango na nini bandeko nanga to limbisa bango na nini ani mujinga nanga to limbisa bango na nini yo tous les mois ozotinda ba Western Union ataka kana moite otika na moi 20 €. Bobi combien de batu ba souffrir na poto po ba doda ba na kin ba bien te to kota ba découvert oh mama Congo bona minute so ngana ngana ke kama suti ngako na komna nga afro so na kangi so pe na kangi te je m'en fous mais bobi combien asibi bongo bazo ke le Château Rouge pa ke kanga suki ba benye na nzela ya biso a penza ato so tinita 10 $ te to kolia te to vraiment na pasi mutatali suki atali batu bandia atali suki atali batu bandia atali penza suki na ye atali batu bandia mutukaka salon ngoyo encore na Paris pe ba Western Union eza partout amona bia te ro na otinda te mais mutema moka atanga ngokota na salon atali bete abaluki aketinda mais nyoso wali za koza ba chilombo eza koza ba Vital Kamerhe eza koza ba babunda eza koza ya bato wana tout siko bongi to limbisa nini pourquoi bongi to akumisa bango c'est que bino obo okumisa bango bozana nini chilombo azaki awa ba voyager asombi bandakwe asombi banini memboka ezo bonga te bozoko bakaka aza président ya nini bota na bino boloba bozela la sabino image moko bino bazoloba mama Congo zoba ngana ndimi ngana tika na ngoloba teke na mayele
Oh, wapi ba diplôme on va luka na mayele. Moi je m'en fous. Mais nande na mayele on nzambe mtapesi nga ya ofele. On a po mayele sagesse za nzambe mtapesaka tokenda classe po oyeba omoni mutu so mayele leke bele bakoma maboma la plupart ba professeur bomona ba o ba komra ba livre o ba sala makamba bakoma maboma po mayele so leke beta mutu yango bomona batu bakenda ba classe po bazwa mayele na yo ba pesa ngo ba banda ko gérer ngo mais tozana mayele déjà o nzamba pesa biso soki na baye soki on rata mayele nzamba pesa batu etali bino ngana na besoin ba diplôme te ngana zana mwanda mayele na nzamba pesa nga na mayele wana nazo comprendre que bazo kokosa biso ba politicien na biso baza bandoki ba kokosa biso voilà donc on limbisa bango te na bando yela bango kaka na bando yela na nga bango da 77 facettes wana chilombo na kati azate chilombo aza mutema mabe aza déjà mwana oyo ayokela pe papa nete papa na lobi songisa na Rwanda yo zui pouvoir mais oza mieux placé ata yem tapesa que pouvoir wana balukela ye siko botala nanu makamba boy botala bino moko makamba boy soit disant ministre aza mayele. Il n'y a pas de commémoration et de devoir de mémoire par rapport aux massacres qui ont été commis en RDC. Botala ministre Mobimba ministre oyaza sansa za mayele bazo tourner question pourquoi tozo commémorer mémoire yaba ndeko na biso ba okufa na STT réponse ezate ministre bandeko na nga oh ministre bazo banaye et lokola papa mona kati ndako so premier ministre yo premier kutu ministre te alongwa et andeti bwana ndako ko bwana matanga siko ba kucho na feti mo ba tu na mais yo za na feti mais pas no matanga eza ko ministre na mayele nyo surtout azo luka réponse oyo penza et est-ce que ko luka réponse de mémoire par rapport aux massacres qui ont été commis en RDC. Dernière question. Je suis ministre, hein? Au même point, un an après, des massacres au quotidien, les populations sont épuisées, on l'a vu dans le reportage. Elles n'osent plus envoyer leurs enfants à l'école, elles n'osent plus se déplacer, même pour se nourrir. Pourquoi rien ne change, monsieur le ministre, en RDC? Madame, nous déplorons d'abord le fait que nous puissions reconnaître des situations que nous pensions déjà un peu dévolues. Lorsque j'étais ici à une année, je revenais d'une mission dans les... Nakoti ekutu mingi te bandonanga po azana ofera bosola mboka. Bazolo bane massacre o ezana este. Ba mama ba okotinda su bana na classe te poso otindi mwa na classe na tongo bana ba ozonga te ba oboma bango. Ba okota okelo su osata marché te. Azolo ba no so bokeka olanda réponse à ministre. Ale mutaboye na 77 x 7 na limbisi. Na 77 x 7 wana boza sûr que mutaboye za na kati te mutaboye za te et puis aza ministre batabwene bo mona mayele babiso banadia ofera auto za bazoba mais mabe za te mais eloka na déplorer biso moka ba pauvre nde tozo kumisa bateau kaka biso ba pauvre to kumisa bateau siko parmi ba pauvre ba chronifuati moko solo o bazanga sens bazoa kosala ba émission fachi béton bozo zwata ozo peta ko finga masawa ozo ba masawa za rwandaise mais soki yo ozo ba masawa za rwandaise mais c'est koza zoba mais c'est que masawa za rwandaise moko o alaka olobela Congo matin midi soir ayaka kolobela Congo ayaka ko défendre le peuple congolais aza donc ça veut dire pona bino batunyo surtout ya côté à Goma est wana baza ba rwandais mais c'est kaza rwandais za kitoko yokutu Zairoise Muluba oza aveuglé na kikimuluba na yo ozo kubisa mutu mwa za na sensité mais ozo finga mutu azo défendre le Congo koba congolais nuit et jour mais bien bo finga yo ozo finga masawa yo loba bando obane no kosa ba émission na yo ya ba musicien il faut ko tika na ba musicien bino boza bato yo boza balokoso bino ba mama Fachi ba mama Beto bo balokoso boza bato yo bolingaka okumisa mutu mo po mutu ngwa chayo ka po mutu ngwa lobake bo benga ye aya yango bo okumisa
banana banda otala ba video na yo non na mone loko amalonga olobaka te yo yaka loka kofinga tangu mwana kalo ya kasonji afingi Denise bino nyonso tu ba mama Fachi mama Beto bobimi au fait bino boza na ba do ya mafinga mais boye ba ke batutu ba na do ya mafinga mais le problème c'est que toza na besoin mafinga na te to ke na ngo musika te to ana besoin que to soit un vrai président na mboka wana azala président ba luba te président ba Congo te président ba Yaka te président ba ya Mongo ya ba Swahili te mais azala président ya Congo RDC alinga famille na ye azala président ya se ya drapeau pour na se ya drapeau mutu mo kaza muluba mukongo mungala zate toza biso so ba congolais voilà la personne que nous cherchons pour Moïse tango ayaki Moïse ayaki te que oh banani bazabwe non ayaki pour na bana israélite nyonso oui David abundela ki peuple na mobimba abete ke ndambu boye pour na bana israélite mais bana ba tribu bazana ba tribu Israël ezana ba tribu na ba tribu boy wapi sika bomona ki Moïse amemeka tribu na ye wapi sika bomona ki David abundela ka tribu na ye wapi sika bomona ki même mwana David ayaki après to mona ki debasi ba ena mwana moko mais bazala ki bana tribu moko te mais atala ki te ke tribu na nga tabi bon to zo ka mwana ngoto kata en deux mais tu sais que dina bino so chilombo na bino tango babomi ba mapasa wana na ba Congo ba kufi na bango na kisular na bango na ba fête na bango bolimbisa nga po mutu so akufi akaka pasi mais to lebi pe pasa ngo batu mususu esenge ba kufa ba uti ba ambiance na bango ba soigner entre bango mais chilombo un président de la République aye koloba oh on tue les gens de mon province de ma tribu est-ce que président ko kompeta discours à bongo akelo ke bazo ma bata ya province nanga donc yo za mu konza province kasi sali la pe province tondi to mona Kasai boti la biso Tour Eiffel na Kasai boti la biso banini poso ki au bout de 2 ans au salite loko mona Kasai te boti la ba école na Kasai kaka libanda lokola partout nga vraiment ndeti nazaboye lelo bana ate botika bato ba bandoki batu wana baza bandoki nga na suki wana merci na mutuno sa koti awa bon en tout cas tout on a lobeli mutute mais prochaine fois kaka kwa ko finga masawa na États-Unis na koya na kombo na yo ngape na pupolio comme ça ba konjuana ba oyiba biso kuna ba fana bango tranquille bino bozwa ko kumisa bango fele ba lokoso na koyela bino surtout yo mama Beto oya Paris yo na bane ko talo avant na makamno ya ba musique mais comme okoma na yo fana kwiti ya Beto parce que yo muluba atango zo check téléphone na zo sala ni na yo ba luba ba tona ni tona to ba finga batu eza mawa trop tozana besoin ba fana kwiti okola binote ole la biso ba brésilien na yo ya 30 pouces pour na ko distraire batu mais c'est eza honteux hein eza honteux ba komisa mutu pona ekolo te komisa mutu pona bolamu siko yo mama Fachi ozo komisa Fachi Beto lelo paza muluba za mukonzi bongo soki na 2023 tozi mukonza ba ya Équateur ou tozi mukonza bandundu ou tozi mukonza ba ya nini donc ça dit orolobela su mboka noté olobela mboka te poza limité eza maratro voilà bande onanga merci pour na mutu no sa kochawa merci beaucoup na ndeko. Merci na beaucoup na kama na Didier, merci beaucoup na Diamant Bonheur Omari, merci beaucoup. Oui, merci na ndenge na zama be makasi. Menga siko na linga boye oza la faux quantité. Menga na comprendre. Diamant Bonheur Omari, merci na mabe. Mais na mabe oyo, nzamba pesi nga mabota, na mabe o na pe na chérie linganga. Donc ça dit que na mabe pesi zo option. Donc tant mabe eza na option, mo finga ngo ezate. Mabe na eza na option nango. Eza na mutu na ngwa lingango, eza pe na boga moko ya 1m82 na bota, 23 ans metala mbinga. Aleki maman 1m82. Donc zo mona ke mabe na ngezi option. Mais yosko option na yebite, pardon, dégage d'ici. Sonia Bakala, kende kolata bilamba, ngasko na comprendre Sonia Bakala. Bon, na sengi don.
na sengi don na ba congolaise na ba congolais tout o baza na ba bilamba na ndaku na bilamba eza nango na mutute ya kolata ngo botindela nga inbox ponga na ebite so na ye mutakala uso na ende nini na uchola mkamama na nga na ndaku na obima na nga te na obima na nga te na nga pyjama na omela mwa moko na nga apona bandi ba ménage na nga ndam bon bino tuboza bilamba na ndaku nga za na nga na elamba te ba magasin pesika bateka bilamba na yebi na nga te donc na osala na sengi don na bato nyonso na lata 40-42 na lata 40-42 na bato nyonso tu bwana ba bilamba na ndaku so boyimbo tindelanga eza pas de refus. Merci na bandeko nyonso bakota awa merci na ba nyonso bolandinga auto partager na bino. Merci na bato nyonso bozana bolinga mboka na biso bo perdre espoir te nzambe mo ayebi ngonga na biso babita na biso eza nzambe te nzambe eza biso te na moment voulu to continuer ka kolela po bana israélite ba ka kolela na kati ya esclavagiste na Égypte ba oneka olela ba osala misala bazolela ti un jour mage bazai puni ti mukomo benzamba yoki kolela na bango donc un jour pe nzamba koyoka kolela na biso to continuer kolela to continuer ka koloba nzamba koyoka kolela na biso ata biso to mona ngote me bana biso po wana ezali héritage na biso le toza na ba poto toza na ba Afrique du Sud toza na ba Amérique toza na ba Mexique toza partout mais un jour tozonga siko toza pe na esika ozonga soki tozonga ke to ana mboka te eza passe mais nzambe o apesa biso mabele wana nzambe apesa biso mboka wana kaka ye comme tozaka na ye tebi na so nzambe mususu te pour ça ton ndimela ye mais so tina 2023 nzambe nde to ndimelo boy nde tozona espoir pa na yo ngapena na tali bolamu no na bible na moni pe ke osili kaka poza mutu pe pozo okela biso boy okela biso na image na yo c'est que yo poza mutu oza pe na ba sentiment yo pe tango omona so tozolela ozoyoka mais na 2023 yokela biso mawa boma bango nyonso nzambe boma bango kotika mutu te kotika ta bakoko na bango te po un jour bakoya kobima o nga nazalaki mwana intel nga boye boma bango génération en génération pebisa biso na 2023 nzambe to leli petro mais ti na 2023 so tomona bilongo misusu boyebike na minute babiso bakufa baza ba innocent mais nzambe ozoboma chilongo te ozoboma kinga kati te mama di mama azokufa te tomona ki santé komaki médiocre magaza na babilanga ba hectare minene mais bandunda ale za opese ba santé te ba pondo ale opese ba santé te mais mikolo na mona komo mataka même na moi talent akomo zo nzambe boma bango na avant 2023 nga pena nzambe na ndia mabete olobi to tchon épreuve pour ça de grandes choses parce que dans la Bible lobby, mettez-moi en épreuve, je ferai de grandes choses. Nzambe na nga na tchon épreuve avant 2023. Bazalate, tu l'as beaucoup à l'obé lembi na ye. Yé moko l'obé quand on a vidéo na Belgique. Alobi, franchement, deux mandats na okokate. Au bout de 2 ans déjà c'est na lembi. Congo eza mutu passe. Comme esa lembi, longo la ye kaka na malembe. Mutu ye moka l'obé lembi na ye. Nzambe nga na tchon épreuve pour na Congo Kinshasa RDC. C'est toi qui nous a donné ce pays. Combat pour nous. Nengo zaki en tête ya combat bana israélite. Zwa biso peuple na yo nzambe. Zwa biso to boite ke okenemene ko bota mapa ba juif. Opone na yo Afrique du Nord. Mais biso toi ka bana na yo. So ki yo pena mto nzambe na biso bundela biso avant 2023. Ko boma biso te. Bomande ba o baza en tête mboka wana. Omwenengo longola ki Saoul. Nzambe na sengyo ko changer te. Bible lobi ke o chanja kate ndeka ozaki lobi ndengo za lelo ndo poza lobi okuna nzambe kaka ndengo longola ki Saul oyaki na David longola biso pe kankinga kati longola biso pe béton comment on est nan béton longola biso pe béton chilombo longola biso chilombo na batu na bango na ba elite na bango longola bango tu na bato ba fana kwiti na bango longola bango nzambe tela biso ya biso oya koya pona mboka na biso to lembi nzambe tozolela matin midi soir to komi ba chaku na ba réseaux sociaux na mibali na biso ba mona ndengo zo minduki te ba batu bazolela ba combattant bazolela ba combattant nyos tout nzambe pona kati ba combattant ba demo pe ba na kati boma bango ba résistant bazolela ba te bele ba olela nzambe yo kata kolela ya mutu moko nzambe boma bango avant 2023 to TikTok pe mape to zapi na moi esengo yo komoko sa mukili na yo nzambe ozwi makambo nyonso pesi mindele mayelo pesi mindele makambo nyonso pesi mindele siko biso zo pesa biso rien
mitema mabe yango diable azaki pa azaki mutu mwindo okoma nzambe c'est que na lola bozaki pe ba couleur ebele yoza mundele diable azaki mwindo yango yina biso okoma na yebi pete nzambe benga ta na téléphone naza na 07 na pe na 06 mususu nzambe so a ozu répondeur kotika message te po doka ba message te so a ozu répondeur benga ta awa nzambe loba soki satan zaki mutu mwindu to comprendre mais soki yem ta sala ko mabe biso te nzambe au pilisati 4e génération yango 4e génération à satan na ne kokate nzambe ndeti nga penda ko tsanga na liste ya génération à satan te tsa ba chilombo ba kinga kati ba tunyoso na ba konifwa na ba fana kwiti tia bango merci pour la journée lelo j'espère que ma bonde nanga komi pa na yo Ange Gabriel komi sa ma bonde nanga pardon au cas où soki ba porte kangama ki ma bonde nanga komité yo Ange Gabriel ngalo to sola bien to koza penda kitoko zo penda ba demon nanga ma bonde nanga comme ça par exemple merci beaucoup merci na ba oneso bokota wa Goti merci Patricia Kamel merci beaucoup Patricia Njonga ba Patricia merci beaucoup Ange de lumière de moi Monica Makambo merci beaucoup Fabien Landula Fabien Makaya merci beaucoup Nguba Bakalinga merci beaucoup Sonia Gigos merci beaucoup Pesade ka Sonia Nekino Pembote merci na ba oneso bokoti awa Nanette Safou, merci beaucoup. Coach Beneiren Kiwa, merci beaucoup. Donc, merci na bande kono surtout beaucoup. Merci na Roosevelt Milor, merci beaucoup. Merci, ba bisous, ba bon après-midi na bino. Soki ya kolobeza tokoya kaka, nandenga mabete. Ba bon après-midi, ba obana misala. Voilà, tout stololi lelo. Merci beaucoup na ba ono so balinganga ba obolinganga pete bozalaka wana me boya kande na ba video na ngate po batebele ko balinga nzambe te bongo nga mutamukili so bolinginga te etalinga te o bo mona nga kitoko te etalinga te na mwasi note na ndeko note na pe na kati ya famille na bino te donc ata naza mabe e ko servir yo na rien po ata mkono bala yo te mtozwa dot nanga yo te mtolyambonga libana nanga ata soki naza ndeni donc etalinga te kwa kolobana ngate kende ka pa batente na bino balata ka ba periki tina masoko o bateka no ba sili milai soki tina lola manzaka milai ti na Château Rouge etalinga te na mabe nanga na kitoko nanga ayabino ba ayaye etalinga te donc nena za kutu boyaka na bino te na pesa na mabino invitation te ngana lingana nga batoko ba Patricia Njongo na lingana nga ba Philippe Talaka na lingana nga ba Nguba Bakalinga ba Sonia Gigos ba Monica Makambo na nga bato otoza ba onda ba même idée otoza ba onda ba même bolingo ngana toza idée moko te yo za serpent ngana za Adam na za Eve yo kosa kinga ngape na kosa mi nzamba ya tebiso séparation siko ngana ya kapana yote mais bino boya kaka pana nga ezane mabe na pesi pe conseil na bandeko boza avana kata omoni na viko balobi tant tozokola toza na ignorance toza na mayele moko limité plus tozokola tozo mayele bolimbisa bato nyonso tute eza bato mususu na mukiliko chimkolo kufa kolimbisa te mabe soke leki so moni bato mibale basana ka mabe balobisa naka baza ba demo botika bango po muta solo asama na mai na makila eza na ba limite mo muta kokoleka te on doit se respecter mutuellement mais c'est vrai que si ka bato ba fadi mabe ezanga raté mais mabe wana il faut zaka na ba limite soki mutu sa leka ki limite moko ata eko sengo pardon limbisa na musika soko limbisa na pembeni ayepo a achever au sous bien soko sona kina muninga ozali na secret moko pesa kiye tongo swani secret wane bimi ko pesa sous deuxième chance te ayepo a koyeba sous masoloni ne tikalaki ngana comprendre te et puis ennemi na yo aza camarade na yo te ennemi na yo aza camarade noté bon moi ndeti mukuna zali na buzo bebele mais tanga te ko sala guerre na kinga kati ndeti ngana puya kiye mais toza to liaka sika mote to benga na te na puya ka ba ide na ye soko moni bozana mutu moko aza ennemi na yo azo frapper ennemi na yo sepela ko bazo frapper lo pe ennemi mais ko boss na te ke mutu azo frapper lo ennemi aza pe ennemi na yo donc yo obinga na comprendre bien ba mutu ba ko raisonner te yo kalisi po ennemi wana aza akobi contre pe ennemi no mususu o kalisi na akobi master na yo o yo bandi ko embrasser ye non
po soki asilisi na ennemi wana akoya kozongela yo po yo poza kaka ennemi na ye. Donc c'est dire que ennemi na aza camarade noté aza kaka ennemi mais sepela na ndenge bazobundana moi neti biso na minito FCC bazobundana cash cash na FCC tozo sepela po ba de ennemi ba meki ko sangana omoni ba ennemi ba leso basangani eza terrible nde bomoni Chilombo na Kinga Kati balingana kate mais basali dili moko boye mais na kati ya dili wana mutu na mutu azo se réserver comment ko boma muninga to benga ka fachi tababe mais na kati pa zo doka pour mutu aza en face na oyo azo benge frère bokeba na prononciation ya frère mutu oyo azo benga frère a humilier papa na ye aboya ebemba papa nezonga na kini donc ti bazo solola na kati wana bango mibale bayebi ke toza binemi donc ata osali allié ose lié na mutu bozalaki ne binemi po bokomi neso na ennemi commun izala toujours na keba po boza baninga te mutu esisi bosi bo débordanaki bo se débordanaki. C'est-à-dire que la vie limbisa mutu na musika parce que 77 facettes eza donné à tout le monde. Pour ceux qui na kati à 77 facettes Satan za na kati nzambe pesa limbisa ye ne biso to vivaka bien. Pour ne to vivre boye na mukili to vivre sous malédiction à Satan. Sous malédiction à Satan. Mukoka nzamba ko yebisa Satan que toyokani to ça la paix biso to komi na kimia. Mais comme ça la pété et non ba pété que yo fo limbisa ra mutu nyoso. Non. Yana mutu mususu na vie a sengami a limbisa na te. Ba limbisa likambo neti bo fingani imbécile na yo. Ayo pe imbécile na yo. Salita mwasi, ayo pe salita mwasi. Poso muta fingi mutu, jamais ba finga mutu. Lunga kunoza kitoko. Ngane bato ba finga nga na moche. Nebi ke balula nga, mama, papa, mwasi biyoboy. Suki naturel ataka banzaka ataka basilité na kapena na elongo nga naturel omoni baso batonisa ba perruque wana balongola ba perruque na basi na manzaka basokola bilongo na bango bakoleka boy bakokate eza na mwasi mususu koso otalié na tongo lobité mama ta maquillage avant le live ta perruque pour sans perruque akokate yango mona bango ba mibongama et neti batoto mona na ba télévision basala ba info météo tenini tala ba couche ba poudre bataka bango baleka na séance à maquillage oui mais nga na tana nga moi crayon nga moi vite fait moi boye naturel sur naturel voilà donc ça veut dire que bandeko nga bandemo bazebele 77 facettes eza nango mais neti ngai oyo sambwisi famille nanga oyo o déterrer ba mort ya famille nanga ay lobi na ekolobiso parce que toza na ennemi en commun mais batona bakamwisanga et neti na famille bana to sona kadeti nga ba frère nanga pe des fois to discuter on peut une semaine to benga na te mais lobi to yo benga na po mais surtout comme na niveau okende ko bimisa o déterrer papa nanga sika to kundaki ye yo moni ke sika to kundaki e bien te oye ko lamusa ye o telemisi sutu escalette na ye poto lukasu to ke kunda ye alobe ko senga nga pardon ba de kona pia bino conseil au félé boye basika ni bo tia makolo boye basika ni bo limbisa bo fingani lelo lobi bo komi ma chérie mais boko kufa ne me di poison te boko kufa yo limbisie mais o ezana kata mtema no yebite boko makaka nzamba bito limbisa boti ko kosela nzambe makambu boti ka ko kosela nzambe makambu nzamba batafandi na kata buzoba la bino nzamba na ba souci bele na mukili nzamba pesio mayele o ba ko se protéger mais yo kaka lelo muta fingio afingi mobai na yo bana na yo ndaku na yo azibo salita ndaku na bimisa na réseaux sociaux allez lobo ye parce que bozana ennemi moko a commun ça dit que bino na yebi na ngate na muta ko ya ko fingelo mama papa bana pe boy et elle ko la Chilombo ba fingelie papa et pas Kinga Kati de là zo benge frère mais baza ba frère à lokuta bazaba frère lokuta Chilombo luka position ya ko beta Kinga Kati azo mona ndete mais Kinga Kati azana force Kinga Kati on lobi akwesa Chilombo lelo pe Chilombo akoyi na ye mais azo teleboy mais Chilombo nde azo kodoka azo linga kwesa Kinga Kati mazo ebate donc bon attendant salut bino bokoma il a fait la force au swana kina na oyo tant moni kuna bazaki ensemble bakabwani ali yoke ko se lié na mususu wana okomi boyeboy bo bazobe
boya bazoba nga soki osoto aussi tofingana makasi tobibisana ya mabe ato soko ye na nzela na nga na koboma yo mpo nayebi ke yo ozoya mpo boma nga mokilo eza boye ozoya mpo luka nga mpo boma nga mpo modele tofingana tokolobana te donc ntango yo ozoka koluka nga se kozoluka nga mpo boma nga na kobomo avant na koboma yo avant ofinga mwana nga onga mema 9 mois na libumu na pesi bomoi yo fingi ye ofingi na mama o abotinga meminga 9 mois sans perdural abotinga na Kinshasa poa ale lobi o ton limbisana na koboma yo ko epembe na ngate soto finga na kana banalité to suka na banalité voilà ya tour penza. Oui, na bona ngate, diama bonheur, naza lokuta, comme na vivaka na yo, oyebi de panini, oyebi de ke vi o koma ka lokuta. Bino bato bo adora kuna ba lokuta. Bazo lia mbongo ya mboka, bazo kokosa biso na ba meeting. Mais nzambe pa zo kosa, azo beta bango, ayepa loba la, alobi le, ayepa loba li, alobi lo. Oh, yo zo bana lokuta, mais ozo yaka kotala nga pourquoi diama bonheur. Ozi pe komba bonheur o milatisi. Koya note. Merci beaucoup na ba Onos Bolandi Nafi Makoma merci beaucoup tena bloqué ka pardon batabu bazana bango wapi diama bonheur voilà pardon na bloqué Deki merci beaucoup Yassika Solange merci beaucoup to suki wana to yokuta mbalasima babi Kochi Benge iyan kiwa ya yango wana mama inga ba moto na bino Miremi Wawa Mimi Nakala Petite Poche batuka tolela na ba o ba olela ba o noso ba perdre ba être cher na minute oyo ba méconnaissance na bino nzambe batela biso batela banzela na biso batela ba na biso na banzela école batela ba na biso ne bazana ba ami nzambe yom to yebisika couronné euti en tout cas batela peuple congolais parce que na kati ya buzo batoza na kati toke ba terrain toke ba boîte toke ba salle toke ba fête ba anniversaire alors que couronné ezo circuler en tout cas limbisa bandeko congolais nzambe to kufa déjà belé na ba est so to comme kufa pe na ba diaspora boye et ça la bien te malgré to bimaki to tambolaki na kozanga koyeba mais batela biso malade ya boye zwa biso te batela balibota na biso batela ba o bazana ba partout na bamboka ba oluka banzela poto ba o bazana banzela Turquie banzela Grèce ba o bana Mexique bande komo ba benyanga na vidéo à partir ya bazamba wana na Mexique ba oluka ba côté États-Unis soki bazamba ngo ya wapi mais balandanga à partir ya kuna bande konzamba sunga bino soki bozana ba condition wana eza parce que mboka na biso eza na passé donc nzamba pesa bino force courage ya kota mboka o sika boluka bokende mboka mo pesa melabino mikande pesa melabino nzamba yobi esika lukona biso enati apesi biso abona possession donc na tiki voyage na maboko nzambe c'est vrai que voyage n'est pas pénible na okaki mawa na moni bino na bana bozolia babanga na kati ya zamba vraiment bazamba ezo recouvrir pe bloc ebele nzamba batela bino merci na ndenge na mwa ba media na bino ndambo nde bozana na zamba bolanda quand même mama Congo nzamba pambola bino bisika bozali merci beaucoup bande konyoso bokotia wa Pamela Isabella merci beaucoup Goti Patricia Njongo merci beaucoup merci na ba Marie Mbiavanga Didi Mawete Nadia Ofera Patricia ya mwasi be na omona bakomba ezo lekebele Ani Mwanda merci beaucoup merci na Pamela Isabella merci na Ado Petit ya ba Ado merci na bino ba bon après-midi banani so bakomba eleka awa na pesa tamwa 2 kombo après na totika mutotake na ba préoccupation na ye Pamela sina monakio Marie Biavang sina moni Nguba Bakalinga Sonia Gigos Nadine Wulu merci beaucoup merci na encouragement Nenette Longo merci beaucoup Jean-Pierre Kibesi merci beaucoup Ya Mwasi Beila merci beaucoup Bobette Bobette Diatala Miezi merci beaucoup Garcia Pango merci beaucoup Ouassa Nadej merci beaucoup Kiambi Masamba merci beaucoup merci na Mita Kwakila merci beaucoup merci na bandeko nyoso tout ono na moni kombote ya Sika Solange merci beaucoup Christine Matondo merci beaucoup merci na bandeko nyoso bwaka encouragenga nzambe apambola Congo na biso quand même na 2023 nzambe préparer Moïse Nabiso préparer David Nabiso azo vraiment en tête en boka na 2023 to ba no tsenga ka Moïse Nabiso ya
Donc ata toza na biso bata prière makasi te ata moi 1 minute na tongo ou na pokwa totika Kongo na maboko nzambe ti nzambe akoyoka biso mawa. Rifine Zola, merci beaucoup, merci na Rifine Zola, merci na Princilia Walembo, merci beaucoup. Kuntakite, Kuntakite na monyoka sikoyo, Kuntakite Ginger, merci beaucoup. Merci. Ani Mujinga, merci beaucoup. Nzamba pambola bino, Nzamba pambola bandeko na tangi kombo te Nzamba pambola bino. Bonne journée, bonne après-midi. Tout le monde aime balasima.